Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, alors que la RDC sort progressivement la tête de l'eau après la crise sanitaire Covid-19 ayant fragilisé les économies du monde, Eshima Magazine présente à la une de sa 15e édition la ministre de l'économie nationale. Acacia Bandou-Bola présente son bilan depuis sa prise de fonction. Relance économique, Acacia Bandou-Bola Mbongo donne des signaux forts. Baisse des prix des produits pétroliers, maîtrise des prix des denrées alimentaires pendant des temps forts, organisation des marchés populaires afin de soulager les paniers de la ménagère en période de Covid-19, une franche collaboration avec les opérateurs économiques et dotation en équipement de son administration, la ministre de l'économie nationale affiche un bilan éclatant de sa première année de gestion de ses très stratégiques portefeuilles. Eshima Magazine revient sur chaque étape de la vie de la Margaret Thatcher congolaise. Focus, Agnès Moide et la CNSS interpellent les employeurs sur les avantages de l'utilisation de la télédéclaration. Payer l'impôt est un devoir civique. Barnabé Mwakadi Mwamba, directeur général de la DGI, sensibilise les assujettis. Découverte, Jerry Biangani Tampo, l'homme derrière la renommée de l'université chrétienne Cardinal Malula. Dossier Eshima, contentieux électoraux de la poudre aux yeux. Économie, les scandales financiers ont la peau dure en RDC. Interview, Ted Belechai Kassonda, secrétaire exécutif national de la Ligue des jeunes de l'UDPS. Bras de fer entre la CPI et les USA. Fatou Bensouda défie Donald Trump. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. UDPS, viva! Viva! Ok, Ndebonangai, tozo sala démonstration mukie. Yo sunga biso tombola kaka liboko likolo bamona eske bondimi lobi Kabila kende Mes chers amis, quelle que soit la longueur de la nuit, le soleil est Mbonge Koki, peuple congolais en général, Bandimi Kabilabi, Félix Nalobi Boye, Ngaïté, mais peuple congolais, Balobi, Kabila bima pamba te, na akanga mapona nini na zo bisabino. Kabila, peuple alembi, peuple alobi, lobi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Muku Antombolo, koyoki sabiso soni. Muku Antombolo na zo yebisa yo, nga yoyo, na zo belela, koyoki sanga soni. 100%, 95%, toza simana. Beta Bortole. Le yango to signé yo. Toza simana yo. To lobi boye. Kolia munoko te. Kolia munoko te. Allez tout droit obi. Yaya, allez tout droit obi. Beta bina filé. Tokozela biloko ya kolia te na bonne année. Mais soko beti biwana, eza fête mune. C'est-à-dire okobima erovi. Monde mobimba. Congo eza ebiso. Muko antomolo koki okobima erovi. Voilà. Tosengi yo beta bortoleka. Merci beaucoup. Boyoki depuis hier, depuis lobby, Israël à Kinshasa. Ambassadeur d'Israël à Kinshasa. Lokola Israël à Kinshasa, Boyoki Kingakati sous surveillance. D'ailleurs, Kingakati, Barélé Israël, c'est ennemi.
Tingakata rejasi. Neutralisé déjà. Neutralisé. Kabila Fachi. Limbisanga toko limbisa yo. Obomaki shebe ya pona nini? Obomaki arima tungulu pona nini? Obomaki rosimu kendi pona nini? Obomi Lola Kisanga pona nini? Lola Kisanga sénateur ya makasi. Siko zobu ya yo moko. Obomi ye pona nini? Abe Mulumba obomi ye pona nini? Kabila mwana mabe. Papiko mwana mabe. Obomi Mali Lusambu bona nini? Obomi Papa Wemba bona nini? Obomi Kirkester bona nini? Obomi Madilulu bona nini? Obomi ba General Bauma Bunza Mabe Jacques Bada sans souci Oeko landera Pepe Gale Batu wana nyonso kaka yo Kabila Obomaki na Luambo na bakoko nyonso bakufa na ale muloto obomi ye pona nani avocat yangi juge lelo sikoye akomi ye Raphaël lobi atelemi na libumwa kamera akomi ventre côté papa Yannick Bilisa makolo liba ya biso ni nakati na yango tozokende malembe Lola Kisanga premier consultateur oyo ba consulter ki muto liboso par Mukwantombolo le premier consultateur ozongi sima pona ni siko lelo kufi siko biso tolela nazo tuna bino biso tolela yo muto ozongaki nsima oyo nyonso akozonga nsima akokuta akolia totie deja na politiki totie ciba na politiki totie ciba ozongi na nsima okutani na nani Simo Kimbamba ozongi nsima okutani Kipamvita ozongi nsima okutani na Anuarite Sava okutana mbongo te mbongo muyibi okutana na Cardinal Mosengo te Cardinal Mosengo muyibi ozongi nsima okutana na Taonda merci Taonda Mataliko okokutana na Cardinal Malula oui okokutana na Abe Mulumba oui mais okokutana na Shole muyibi ndoki ngai omoni merci beaucoup parce que Nzambe akelaki nga nazala militaire te soki nazala militaire na beta nani ambongo mbuma na nzoto mbuma nini ya pese fruit pese viva na yango sibomoni bato mayele basangi kosamba yezolo bakia kobeta Felix mbuma na nzoto okobeta nani siko beta ye fruit pomme de terre eza mabe makasi botika balangage na bino envoûtement yo kobeta chef de l'état oyo eza sacré mbuma na nzoto botika français na Fatibe awa tolobi boye a partir ya lelo contrôle sur contrôle to récupérer bafu nyonso na nzela bafu baleki ebele bato mabo kende na polu plus de 50 maboma kende na boulevard bamaboma ebele eza barwandais bachene eza barwa toza 4-5 tomoni rwandais aye tomoni okangi ye otali yebila bafu nyonso ratissage lelo nalobi ratissage opération kanga mutu alibo kasi koboma ye te yaka na evi osiakolaka fimbo akekele tala soki ozwi mutu aliboma fimbo akekele
akolera lobi makambo Général Zoro tozokanga yo Général Zoro na Général Panga ya Mura Mukontombolo Mohamai Wakalinda kangela biso Zoro na Panga depuis hier Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a changé ba garde corps ya ba généraux tout ba pesi bango ba garde corps musu po soko sakani kaka bango nde bakokanga yo azali na ba généraux nyonso ayebisi bango ngai nazobeta bortoleka oyo akosakana akokutana na Israël akokutana na États-Unis d'Amérique akokutana na 5 pays ya SADC UDPS viva maintenant pour finir moto akosala erreur akokutana na peuple congolais na nzela lobi sala chikumbuji bamosusu basala omoni banzete osala yango songe moto asakani UDPS viva biso tosimbaka arme te UDPS asimbaka arme te mais biso tokosimba bango nde na maboko tokobeta bango nde na maboko opération toyebi nda Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo adediaki mboka oyo na maboko ya Nzambe alobi Nzambe nga moko nakokoka te so mboka oyo kamba yango boyoki le 31 alobi action de grâce na l'esplanade ya palais du peuple eza esengo te balobi toutes les religions Papa Taonda yaka Fumu Kimbangu yaka Papa Bevalongo boya na l'esplanade ya palais du peuple Armée du Salut boya ACK avec le pasteur Mukuna na sepeli pasteur Mukuna akutani na Ibrahim pomoni bakutani na Ibrahim Kabila balobi no tozobeta bortole basimbani boye Mukuna na Ibrahim bazobimisa bapolo ya Ibrahim na Mukuna nakozwa yango nakoyena yango tokozolata yango en désordre Ibrahim alobi naza combattant averti beta bortole awa tolobi boye tous les généraux moboutistes à Kinshasa Babaramoto bazali awa Bansimbi bazali awa Bamunene bazali awa na bao bakufa bazali awa milimu nyonso bagénéral bakufa bazali awa bakola mukalobi Rwanda sakani akomona yango Rwanda yaki na tala il fallait topesa bino ata bajavel bomela toyambi bino na aéroport tokanisaki boza balibérateur nzoka boza bandokimine topesi bino bamai bozokota na baboti ya mbula zinauta tala baboti na yetu na ngo awa esali succès eza na zone na mise ofuti 1000 francs otali bikumba akabi na uti kozwa ngo na Lubumbashi natikali brodo naye na brodo okuti ndeko brodo idapesibiba okuti eza bien mais brodo ezalaka boye bana katanga bayebi ba brodo sikoyo era yaki na oyo brodo oyo babengaka brodo azotyango kiwi mobimba ezosila atelemi na messe officier na kankokolo azosala boye bato bazoseka bana basi oyo ya kankokolo bazoseka me tala tata oyo sapatu munene boye ye azomona neti asape me tala sikoyo shini mokoto tala ye di bobenda mokoto di bobenda yango merci esengo tolobi boye Barnabé tokonfondre te bato bali bazokonfondre na Kikaya Bini Karubi ye wana répondre biso Gilles otanga kombo na ngai te bazabanga pe Kikaya Bini Karubi eza soki na États-Unis alobi Gilles ngai te nga naza pour le peuple moto wana aza Barnabé Rwandais nayebi ye bien bayebani alors moto otanga Kikaya Bini Karubi te ye te
alobi kozali confusion nga naza na poto Barnabé azali le petit frère de Robert na yango boyoki Robert wa ennemi mulani ozare na aner balali kuna ale baodite mpe en matière de sécurité ya François. Comment yo barebelle bazokota na yo nde oza chargé de sécurité? Je vous informe que Kitambo barebelle bazali bayakisi nga ndako moko tokozinga bango 2 jours oyo baza na nani natanga eza secret d'état botika lobi tozinga bango place bazali na bandali baye koyebisa ngai nakoma kiti wana nakuti bango nakutani na bango. Bonjour, bonjour. Awa c'est l'hôtel tel machunga tozoyokana tokina bozoloba machunga nga nazoba lingala na kei nayaki kovisite bango idepesi suiva misu likolo ali eza na bandani tokozinga bango lobi nakobimisa 100 combattants ale armée jusqu'au temps opération toyebi pa. Merci beaucoup à Augustin Kabouya mitrailleuse mwana maye avec AK-15 tokopesa kombo nini papa mitrailleuse yena kabunda 3600 giga mobali ya solo tokopesa bino kombo nini. Merci toza na 2 chefs oyo baza makasi oyo bazoningisa mokili oyo bazosala rage kabunda Augustin Kabouya. Et puis soki totiki bato wana président Gilles oyo azoloba lokola moto aza na char de combat likolo yaya sinakendaki na ministère ya finance bato nyonso babimi batala Gilles azalaka monene obie moke bato nyonso kaka boye mukontombolo nazalaka na succès boye mosala ekatani nakosi bakiti na se na basi na mibali bamona Gilles nakoti na babiro na bango kele sene mutu nyonso alingi akangisa kaka foto na Gilles Munyere aza na succès nga mutu pamba me nakomi na succès akozakana te na mokili epuis chinto ezomona idabesiviva ndekoloba bakamera ezebele na chute wana nabengi nano paster mpo bazoluka paster bofilmerenga pa nalingi naliaka nga moko te bato baza kaka paster apesa nimero paster tala bozwa bi paster nimero suka bosali botika distraction botinda ne chintu idabesiviva États-Unis paster longola nani bamona yo bien. Merci beaucoup kino ezala eza démonstration mpe nazopesa te merci tolobi boye poto mobimba bazosunga ngai balobi paster metala kiriku aye 2 jours azwi mbongo bato bazwaka awa te mibilo bana poto koza ndenge nini tika naya te tika nayebisa bango koza bato basentiment na ndenge nini boyokanga bien bato basa soki biso $20 $15 $10 bakozokata na Western Union merci ozosunga ngai me na ndenge mabe me kiriku oyo ye lelo lobi bapesi ye 500 ye mpe azwi 500 wana lobi nake kosomba yango basaki ya nani topesa le samedi na ngai tokopesa babola akosimba mbongo yango te eske asali mabe asali bien mais tozolobake mutu première envoi 500 maintenant yango tolobi boye pourquoi pas mosala ya nzambe oyo azosepumone oyo azosambela biso chaque jour oyo asali ke toganye ozoyebisanga kaka lobi paster lobi kuna match eza te lelo papa pesa bango numéro ya lelo. Les diaspora, je vous remercie vraiment d'être toujours connectés à ces parlements, c'est-à-dire vos cœurs sont toujours tournés à votre pays. Toutes les prières qui seront faites toujours ici, vous allez en bénéficier en toutes les circonstances. Ne vous en faites pas parce que la main de l'Éternel est plus large pour bénir, pour protéger, pour changer les circonstances. C'est pour cela
je vous donne simplement mon numéro, plus 243 84 0131 131 encore. Plus 243 84 0131 131 encore. Et je dis je vous remercie au nom du Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Amen. Merci beaucoup. Dieu merci. Combattant pesa biso vivre elonga pesa biso vivre avec vivacité parce que lobi mokonza mboka azoloba lobi mokonza faci beto lobi azoloba oyebi na minute oyo na bandako ya bato ya FCC bazolenga bakomi koensekle oyo tobengi bacalandrier parce que bayebi te lobi ekosukela bango ni UDPS viva tokobango tokobangisa tokobango tokobangisa oyo ekoya merci combattant et combattante bonjour combattant tokumisi nzambe parce que lobi nalandaki Augustin Kabuya parce que polémique ekotaki même na République démocratique du Congo à cause Augustin Kabuya dévoilaki alobi lelo ntango ozomona Kamele na prison ezali à cause ya bandeko na biso ya FCC bango mutu bakotisi ye oyo tobengi na boloko bénéfice ke bouté koyoka bino moko même na basango badefila na ba oyo tobengi na bato FCC badefila na makala lelo ntango omona Kamele libumu ekomi lokola patron est-ce que ezali faute na biso Kamele amema moko na crise mais lelo tozoyebisa bino soki asali crise na kati ya boloko est-ce que etali biso adiomi masala yango combattant toyebisi yo ozala serein soutenir Faci par rapport ya nini awa na koyebiso na actualité politique toza nango yeba na moment oyo botali kibosoni oyo ya bato FCC basali bautaki kolakisa baimage ya kala même na baetandoike oyo badepute baye plus de 300 députés baye kosigné oyo tobengi fidélité awa nazoyebisa yo lobi balakisi yango nalandaki journal moko info 7 babeti 7 balobi boye badepute oyo bakendaki na kati ya kingakati ozalaki plus de 100 députés ya pamba baye kozwa na balise ya kala oyo bandeko na bango babanda kosangana kuna na badepute oyo bauti kolungwa yango banapriaki basignature na bango bauti kolana na député moko ya FCC auti kosala déclaration alobi boye alobi ye lelo akokende na justice parce que apporte bato ya FCC plainte parce que baflatifie oyo tobengi nini oyo signature na ye na kombo na ye combattant na koyebisa yo na minute oyo bato ya FCC bazali na soni maka par rapport ya nini bakanisi ete na époque oyo tobengi ya Kabila ndenge badeklaraka a haute voix na Ilu Lukamba balobi ete biso toza majorité bakati na mikolo Faci koyoka bango awa biso na bino tozela discours ya mokonzi ya mboka combattant na koyebisa yo na kasanji lelo akozala devant la justice bipe aza parmi bato batante mokonzi ya mboka UDPS viva UDPS viva Faci yeba deja lo ya babisi na biso yeme nazoyebisa bino na Tchangu batie oyo tobengi plus de 40 bis oyo mpo na transport mpo na Tchangu mais ne fiske il fallait baluka le plus moyen banzelo ezali mabulu baluka moyen ya kobongisa yango mpo na babis wana ekoki kobanda na décembre UDPS viva combattant de lutte yeba déjà Fati Beton l'homme de bic rouge lobi bomoni bino nyonso lobi toyebisaki bino banda kala oyo Faci auti koyamba oyo tobengi bagénéraux abengi bango matoi lere toyebisaki bino bagénéraux nyonso bazali na Béatrice bagénéraux baza na Béatrice awa plupart aussi Kabila na époque ya bagénéraux atielaka bango barwandais wana bakontrolaka tous les généraux oyo tobengi bagarde de corps na bango mais Faci apesi mbela banda lobi balongola tous les oyo tobengi bagarde de corps baza tout près ya bagénéraux nyonso bapesi bango bana mboka ntango omonaki en tout moment tous les généraux bakomaki na kobanga kolakisa batendance na bango onga naza congolais parce que bakomprenaki ete Kabila atiaka bango oyo tobengaka na contrôle en otage moyen bango moyen bakobouge te nakoyebisa yo combattant azala calme awa Faci azali korécupere makambo nyonso ezalaki na maboko ya bapa combattant de lutte yeba déjà na minute solaire tozoloba tozobeta mbela nazopesa exemple lokola ya Bitakwira bomonaki na fidélité na ye ntango ayekokutana na mokonzi ya mboka aya lobi ete
ngai batikanga na titre oyo tobengi ya général. Mais pourquoi FCC alingi kokitanga na titre ya caporal? Na minute oyo ngai nazongi nsima oyo tobengi ya Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Plupart aussi bapesaki na mission ake kosala sensibilisation na kati ya province na ye combattant nakoyebisa yo a partir ya lobi ndeko na biso oyo tozobenga Bitakwira awuti kosala déclaration alobi oyo tobengi barebele oyo tobengi ya banyamurenge oyo bazalaki na zamba badeklare a haute voix batika bamindu parce que batindaki ye na oyo tobengi na este asala sensibilisation na délégation batindaki awa nayebisi yo kuna na este banda oyo tobengi défilé oyo esalemaki kuna nayebisa yo barebele balobi makambo ezali lisusu ya biso te awa nayebisi yo na oyo tobengi na frontière oyo tobengi ya entre oyo tobengi Kisangani bauti kokanga oyo tobengi plus de 5 mituka ebandaki kouta na Rwanda eyaki kokotisa oyo tobengi baminere lek tozoloba awa topesi makasi toencourage lisusu DGM na biso ya République démocratique du Congo lobi bameki kokanga oyo tobengi meme na bachauffeur nayebi bien boza nango ntina batelefone na bino bavandisi bango na se ezolakisama ete awa ntango ozomona Rwanda akomi kochite sur le plan économique sur le plan oyo tobengi ya baminere à cause abandaki kopiller matière première ya République démocratique du Congo. Combattant d'élite tokoyebisa yo Fatou Beton l'homme de Bic Rouge papa ya maboko pembe papa nayebisi yo lelo papa azalaki nya awa partout ntango okende même na cité toyebi so toza na opération moko lisu likolo ya nini parce que bandoki basili te président chinois ayebeli oko nazoloba tozalaki quelque part tomoni bazosensibilize oyo tobengi bamaître bazokabwela bango na mbongo en plein terrasse lobi lai totikali na ville awa toye tokuti engulupa nayebi chinois tovanda awa tolandela mouvement bamaître oyo bakomi koenregistre bamaître bazokanga bango meme na bafoto bazokabola awa toyebisi bango soki yo maître kovimba elakisi obetaka makofi te. Jackie Chan azalaka oyo tobengi miyoto même Brice azalaka miyoto mais abeta batu bamande yango nayebisi okobangaka bapake te parfois nde ozali wana okobunda na ye komba oyo tobengi komba ya kafu te awa soko omemi mabanga omemi nzete okopapa moto wana akopakata mbango akozwa moyen kobeta ata likofi te yango nakoyebisa yo combattant discours ya mokonzi ya mboka elaki tozoloba bato ya FCC na minute oyo bazolala bapongi te bazali komultiplier toujours oyo tobengi bastratégie sur le terrain baluka moyen bapermettre basala baaction na bango biso toyebisi bango ete tokozwa bango na maboko combattant d'élite na actualité politique na biso esu toza nango bauti koyebisa bino clairement awa tozopesa oyo tobengi François Beya yeba déjà François Beya azali sécurité ya mokonzi tozomanke ete me tozomona vis-à-vis ndenge bazokanga bamercenaire papa bazoyebisa bino bakangi bamercenaire ntina maluku oyo tozobenga na Kayemba bakangi bamercenaire na Kingabwa basali bouclage bakangi bamercenaire sikoyo combattant batu wana na selon oyo tobengi renseignement eza sur le terrain il fallait François Beya ndenge bande kotravailler na compte na biso leta tozalaka na opposition mais toyebisi ye toyebi bien bacharte ya fidélité basignala bakabila na minute oyo pourquoi bamercenaire bazokota lolenge nini yango toyebisi François Beya atravaille pour l'intérêt ya peuple congolais parce que soki atravaille pour l'intérêt ya peuple congolais te yeba déjà tolobi awa biso na ye ekosimba te UDPS vivant combattant d'élite nakoyebisa yo na minute oyo mokonzi ya mboka na asali discours te boyokaka masonge moko etambolaka même na bamédia batefa alakaka population nakoloba tozoyebisa ye c'est le moment yango baleka aloba bazosela mokonzi ya mboka aloba bango baleka na baétanoke babanda kocontredire nauti kolanda na bandeko ya FCC balobi ete tozozela discours ya chef de l'état soki alobi biso toza na marche mikolo ezali koya toyebisi bango après mokonzi ya mboka koloba moto akomeka marche na nzela tokobeta ye liboso ya babokilo na ye combattant eloko wana toyebisi après mokonzi ya mboka koloba tolingi komona lisusu bato ya FCC bafongola mbanga na République démocratique du Congo
parce que tozotindika bango na opposition na makasi bango batikali na terme moko oyo batikali nango na ngambo na bango bazomibenga toujours baza majorité oyo bazali majorité bazobanga keba na opposition kobamba sapato okobamba pantalon papa tokotindika bango na opposition na makasi combattant yango nakoyebisa yo na minute oyo lek tozoloba napesi longo yenanga na papa mokia ntango bakangi Barnabe na monie na couloir azosilika alobi bopesanga Barnabe nabeta ye makofi papa médecin ya papa mokia alobi Tshisekedi atikelanga mwana oyo yo Barnabe okoki kofinga mwana mboka te ngai bopesa babandi kokanga papa mokia meme na bilamba atomboli makofi alobi bopesanga Barnabe nabeta ye mandomba yango nakoyebisa yo soki tozwi bato lokola bamokia azosoutenir Faci à 100%. Moyen biso na yo tokotisa oyo tobengi mobulu na mwana mboka te merci combattant mpona lelo ngai na suki awa conteneur yango tozosala adi londole Feli, Mosengo, Feli, tout ça la conteneur, ma voiture, tout na Kisasa, ma carton, ils ont Kinshasa. Et en plus, la bonne chose, voiture na yo, quand on a Kisasa, te prends pas la tête, il y a la buisson, charger bilo na yo, te relivrer à domicile, sans un bon au teki, c'est parti. Donc, besoin vraiment contact, numéro, ils allaient défiler, bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à la semaine, donc, on a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que j'allais au Félé, et qui, kilo, bazali ko contacter, vraiment, besoin contact, vraiment, dès que le baraka, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, ko aider, tout le monde, chinois, dès que bazalaka, vraiment, ils allaient, ma lame ou mingi.